Lelo kaka na emission ya lelo toye kolobela likambo ya mama Tshala Muana na ndenge bailleur na ye oyo alekaki na bitando pe alimbolaki lolenge nini oyo bakotela ndako. Bonjour pe bonsoir, tozali bongo na mboka Ohio, Ohio Columbus. Toye kolobela kaka mama Tshala Muana kosala ba analyse ya ndako oyo Abandaki kovanda bongo na Gombe. Tomonaki tango mama Tshala Muana bongo akatshwi mokolo elandaki bongo Bayer aleki na bitando ya ba reseaux sociaux mpo nalakisa biso ndenge nini lopangu wana ezalaki ya mama Tshala Muana te, lolenge nini bazalaki bongo kofutela ndaku wana depuis 2004. Yango nde etindaki biso tosala ba analyse par rapport ya ba emission oyo basali na mama wana ndenge alakisi ye azali bailleur ya Tshala Muana. Yango nde biso tozali komituna na kolandisama na maloba mama wana ndenge alobaki Claude Mashala nde moto asigna contrat wana depuis 2004. Claude Mashala tango aye alobi nazali bongo kozwila mwasi na ngai ndako oyo e na nsima nyonso bamoni mwasi yango ezalaki bongo mama Tshala Muana. Tozali sikoyo komituna eloko nini epuse mama wana ntango kaka Tshala Muana akufi aleka na bitando pona aya ko expliquer biso mama Tshala Muana azalaki locataire na ye depuis 2004 mais ndaku wana azali ko temoigner bango nde batu batonga yango mais na kotala lolenge ndaku wana ezalaka boyebi ba ndaku oyo ezalaka na Bandal babengaka yango ba bloc ezali ba ndaku ba belge batonga Mais na kotala ndaku wana nayebi te soko mama wana nde mutu atonga ba ndaku wana misato akaboli yango na biteni ateki moko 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 ye pe atikali na moko parce que ezali bloc mais soko botali yango ezali na ba parcelle misato yango nde eloko wana Epesaki biso makanisi ebele komituna est-ce que Claude Mashala nde moto atindi ye te aya koloba biloko ya lolenge wana? Parce que soko reellement azalaki na kobanga akokaki koleka na bitando te alakisa biso lolenge nini ndako wana babandaki kofuta 1800 dollars, lolenge nini ndako wana amatisaki yango na 2000 et lolenge nini bazali na 14 mois impaye na ndako wana. Eloko nini epousse mama wana aleka na bitando? Mais na suka nyonso mama wana alobi ndako wana ezali ya ye te, ezali bongo ya grande sœur na ye. Mais aleki bongo na permission ya nani? Es azalaki na autorisation ya mokolo lopango wana aloba mama mama leki leki na ngai leka na bitando lakisa bango ke ndako wana ezali ya ngai. Yango nde etindi biso kokanisa boye mama wana ezali Claude Mashala nde moto atindi ye te parce que Claude Mashala ayebi faiblesse ya famille ya Tshala Muana. Parce que na famille ya Tshala Muana toloba bosolo, Tshala Muana ye moko nde moto azalaki leader ya famille wana et kolakisa nyongo ya 28000 dollars na miso ya famille wana elingi koloba a écarter bango na jeu. Soko réellement parcelle wana pe ezali ya mama wana ezali mabe te, ezali mabe te, mais ezali kaka ba analyse tozali kosala. E na sima nyonso wana Claude Mashala akufeli mwasi na ye e yo bayer oleka na bitando oloba makambo ya lolenge wana. Tala kaka na niveau ya Claude Mashala bayiba ye ba sapato akende pa nganga pona balakisa ye nani nde moto ayibaka basapato. Bongo likambo ya ndenge wana, mwasi na yo nano bakundi te, mais bailleur aleka e bailleur wana azali réellement mokolo ndako wana te. Ndako wana ezali ya grande sœur na ye atonga, mais biso toyebi place wana, bandako wana etongami na 2004 te, etongami na bambula wana alobaki te. Yango wana na baanalyse nyonso tosali, tozali kocomprendre na 50% to 60% mama wana, lisolo wana ezali monté de toutes pièces. Atako basalaka bongo baémission, mais esengelaki obanda nanu: "Ngai mama un tel, tala adresse na ngai, ezali place tel, navandaka place tel, soki boluki ngai bokomona ngai, ndako wana ezali ya ngai." Yango nde na kolandisama na lolenge tokanisi, tokoyebisa famille ya Tshala Mwana bafungola miso, parce que soko Tshala Mwana réellement abotaki te, quand même atikaki mwa babien ya mike mike oyo mpe famille na ye esengeli bazala bénéficiaire. Tokoloba ngo, tokoloba ngo vraiment, tolakisa famille ya Tshala Mwana esengeli bazala misunga na makambo oyo euti koleka ya ndako wana ya Gombe. Soko ezali ya Tshala Mwana te, ekufeli mpe te, mais na lolenge mama wana alekaki, yango nde tozali koconfirmer ndako wana a 70% ekoki kozala ya Tshala Mwana. Soko mpe ezali ya ye te, ekufeli te, mais biso tosali analyse par rapport ya mama oyo alekaki na bitando koloba ndako wana ya ye, après alobi ya grande sœur na ye atonga yango. Mais bandako wana toyebi batonga yango te, batonga yango uta kala, uta kala. Ezali babloc ndenge tomonaka na Bandalungwa, ndenge naotaki koloba, bloc moko ekoki kozala na bandako misato, bloc mosusu ekoki kozala na babloc na bandako mibale. Ndenge parcelle wana ezali bloc, naza sûr eza na 3 parcelle. Tokoba bongo, bosolo, bosolo ekosikola biso. Eloko tolingi kaka koloba, bino mpe bato oyo bolandaka biso na Lisolo ya Congo, bomeka mpe kosala analyse par rapport ya maloba ya mama wana. Ese ndako wana ezali ya mama wana to ezali ya Tshala Mwana? To boye Tshala Mwana si akufi, Tshala Mwana abandaki koloba natikali kaka na moninga moko oyo ezali Claude Mashala. Est-ce eza manœuvre te oyo Claude Mashala alingi kosala mpona azwa lopango ya mama wana, mama nini, Tshala Mwana? Mpo tele mosusu amoni bandeko na ye bazali faible, yango nde abandi déjà kotinda bato baleka na bitando baloba makambo ya ndako wana. Mais bandeko na ngai, Lisolo ya Congo, nakoyebisa bino bosolo. Boyebi na Congo baku nyonso eza permis. Toyebi te soki ezali montage, soki ezali mankiona, mais moto na motu ameka koanalyser mpe atya commentaire na ye, kosala baanalyse par rapport ya mama wana. Est ce que Claude Machal alingi komela famille ya Tshala Mwana parcelle? Est famille ya Tshala Mwana ekoki kozala na badroit ya babien moko te oyo grande sœur na bango atiki, mama leki, koko bazali mpe na badroit wana? Parce que Claude Mashala batikali mpe kobota te. Ezali bongo, tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Tozalaki bongo na mboka Ohio, Ohio Columbus. Awa nde bisika naulami, awa nde bisika navandi. Ezali bongo, bos'abonner, bolike na émission na biso Lisolo ya Congo, nde bisika tolobaka bosolo, bosolo esikolaka biso. Merci na bandeko nyonso bakolanda biso na Lisolo ya Congo. Napesi mbote na bandeko na ngai nyonso ya République démocratique du Congo, napesi mbote na bandeko na ngai nyonso ya Ohio Columbus, napesi mbote na bandeko na ngai nyonso ya Bandalungu. Tozali na bino elongo, tokoba kaka bosolo, bosolo ekosikola bino. Ezalaki wa bino Bobi Batantu. oyo ya Lisolo ya Congo. Tosuki wana. Bayo.